pour se présenter yo moko liboso ya bato bazali kotala na ntango bonga naza président sectionnel ya commune ya Mvuzi, particulièrement quartier Mvuzi. Ngane nazokamba kuna tanke président sectionnel ya IDPS ya ville Matadi. Boni bino kuna Matadi ville za malamu Matadi ville za nango bien vraiment kaka bon makambo zebele ego kotuna ba question na ko meka un peu ko pesa compte rendu ya province Congo centrale, mais particulièrement ya ville Matadi parce que ngai na vani nde na Matadi bino bata IDPS bolinga biloba loba baisi kuna ke ville Matadi za propre ba bongisi banzela sécurité za bien tout yo mona monde bon omoni ke biso bon mboga na biso zomona miso tozosala bato nyonso bakotala yango mais na ville Matadi toza na problème nga moko nazalaki victime ya bakuluna, nazalaki victime ya bakuluna, même voir même maire de la ville nakutanaki na ye nasololaki na ye mpona problème nga nakutanaki nango vers 0h na niveau ya commune Mvuzi awa bakuluna bazalaki na moto babendanga sak mbongo na defo na finka ekenda nakomi kozongisa ngo na malembe mpona nyi bakuluna mwana mboka parti nakutanaki na ye maire de la ville nasololaki na ye nayebisi en tout cas tala problème nakutanaki ye ayebisi na en tout cas vraiment tozosala l'effort pour que tosilisa insécurité oyo ezoleka na ville Matadi, mais en tout cas toza na problème sérieux. Mais comme ici mikolo na moni makambo vraiment édiminé muke parce que maire de la ville kozala na opposition eza problème te, mais loko mpe soki emonani congolais asali toza baennemi te na PPRD, toza nde baadversaire politique. Mwana mboka parti ye aza moto ya PPRD, biso toza kote IDPS, donc asali effort quand même mpona kodimine bakuluna parce que mpo bawuti mpenza bakuluna bawuti mpenza makasi na Matadi yao, mais mikolo tomoni vraiment mwana mboka parti asali effort kuluna na minute oyo eza ya kokita na niveau Matadi. mais toyoki ke projet oyo batiaki ya sika na province ya Congo centrale donc tozwi la gouverneur ke azosasa misala kitoko vraiment na ville ya Matadi, atongi bâtiment Android, azotonga Style Lumumba. Yo mona ngo ndenge bon mwana mboka Jean-Jacques bamoyen parce que lui aza na bamoyen, c'est un homme fort. Bon biso yango tozoloba wa atongeli biso nini, qu'est-ce qu'on dit ça, immeuble ya gouvernement tozalaki nango te, malheureusement biso susi tozalaki nango akwesa wana te atonga nde mosusu po wana ezala ta biro mairie, mais bon amonaki fo ekwaya atia bijou quand même, c'est un homme à féliciter. Eza te ke po toza na opposition tokondima mwana mboka gouverneur te, non ndenge wana te. Nayebi ke bato bakolanda émission oyo bakoloba me yo ndenge nini atanke moto IDPS ozoloba ndenge wana, non eza na ndenge wana te. Likambo soki eza ndenge wana atanke na oyo nazoloba atanke position générale ya province mwana mboka Jean-Jacques bamoyen longonia parce que babisa limo banda baposengi peri ezosila kaka te ti lelo bino bata IDPS bozotia makele sute na moni ozwikanyaka parce que défendre bango mingi. Non, ko défendre mwana mboka Jean-Jacques bamoyen tala komoni makambo stadio topesa epe foti te, topesa efoti te. Mwana mboka Jean-Jacques bamoyen aza na souci stadio sila, mais eza problème national toyeba bango bien, eza bakobimisa mbongo na poche na ete apesa mutu non eza problème national. Mais en tout cas tozosenga na assemblée provinciale oui mais po babimisa ba desordre bango na bango biso IDPS azogere te, bango na bango na PPRD kuna bayebi nini elekaki kuna, bango na bango na PPRD bayebi nini elekaki kuna na assemblée provinciale badeba biso tozogere te papa, tozogere mutu azogere eza
nani bato ya PPRD bango nde bazogere maintenant biso susu toza nango bango bato ensemble professionnel wana mpe basalaka nini ekokangama nango mpe eza nango mpe problème te nga kutu baposo mpe bakangi yango eza nango gravité mais batika nde mwana mboka Jean-Jacques Bamoyen asilisela biso stade babi biso na niveau stade awa tokomi na problème bakende defa $2,500,000 na banque po aya continue batravaux ngozosala batravaux tebabaki le 23 batravaux ekobala le 23 oyo euti koleka wana te oyo euti koleka parce bato na babaki babimisa biloko misala ezobana totalaki yango biso nyonso na RTNC ya matadi awa mais biso kuna susi kati omoi neti stade ekoma neti désert stade oyo Lumumba bahotel o babare banini eloko efonctionnaka soki te na stade awa stade nyonso parce que na kala ezalaki stade ezawa bamatch ezobetama biso mpe tozokosepela komona mpe mo baclient bazali me na minute oyo nazosenga na mwana mboka Jean-Jacques Bamoyen peuple ya Congo central mpo en tant que population nazoloba stade Lumumba esila yango tozosenga oyo assemblée provinciale bofongola mitema mwana mboka Jean-Jacques Bamoyen asilisa misala élection mpe ezoya nango élection ezoya mwana mboka Jean-Jacques Bamoyen atia libaya soki bakovote bavote mais na ndimi te parce que vote oyo na Matadi mpo Matadi c'est l'UDPS bon na mosu mpe ye aza mwana boma mingi soki akopostile awa me fo ayebake awa susu bakulukulu bazawa bakandida bazali mon frère ya Puela na fasi ya Miller na fasi ya Mbabi na fasi ya Deo bino mama mais UDPS toza na mwana mboka Kodiambete oyebi ye te abuni mingi akopate bango nyonso nazoyebi biso parce que bato nyonso na yo otangelinga yebisanga malgré député atongaka nzela te asalaka boye te mwana mboka nani oyo nani maire de la ville na biso parti ngai moko nazofélicité na ngai ye parce que azopamba mwa banzela nasololaki na ye ayaki awa abi mbongo eza te mwa tosala banzela eza te aza bloqué tutututu bon tomonaki awa mabulu oyo tolakisaki ye mwana mboka parti azopamba ngai biloko wana eza bapolémiki boye mpo na nga polémiki ezalaka biso na UDPS tozosala UDPS conquérir pouvoir c'est ça notre souhait mpona mwana mboka Jean-Jacques Bamoyen papa continue misala Lumumba esila yango souhait na biso otongeli biso gouvernorat maboko tosepeli mais na quel budget na quel moyen parce que mbongo atongeli gouvernorat na budget oyo apresentaki na assemblée provinciale ezalaki repris te papa omoni makambo ya bapoliticien soki olandi yango kaka eza pasi Je suis un politicien, yango na yebisi yo. Non, je suis un politicien, nazoyeba nini nazoloba. Nazoloba na presse. Émission bakotala ngo monde mobile. Nazoyeba ngo nazoloba. Na mboka na biso liberté d'expression ezati. Mais okoloba nini parce que gouvernement ya tongeli biso. Toyebi monter bimaki wana par rapport na oyo batongi na katanga kuna na congolais pe ingénieur on aza congolais. Na ya mukeme eleki oyo na kitoko na musika bon omoni eloko fana biso pe na koteli mwana mboka Jean-Jacques Bamoyen te mais technologie ezo changer qualité ezalaka pe différent mais wala kuna eleki yo lobi babiloko batonga na za muto Jean-Jacques Bamoyen te onazo défendre ye o boye na boye rien mais nde na yebisi yo na pesi exemple nzela kalakala o mwana mboka fuka mzola atikala kosalisa na pesi su exemple nzela kalakala ekita na port na pesi exemple nzela RTNC tina si virage batonga na mbula boni wana po maréchal nano efongwami te combien de ça tala na nzela bashino bato basali awa kala mingi te pas même 4 ya wana si baby localité soki mwana mboka Jean-Jacques Bamoyen yeye achaki mbongo ebele pour que eloko ezala pe na qualité ya bien père mususu ya mwana
mataki susu soki te wana eza makambo ya tolobela makambo ya idps na province awa na 2011 bino mpe botyaki candidat nani député moko ya kota idps batili tomonaka ye te mais c'est nzauvola bon akoza so candidat ya idps na ndimi te parce que base si base babengana ye déjà na base polani non mais idps bakota te tshisekedi alobaki badepute na biso bakota te bango bakotaki base biso base toyebisaki nzauvola soki oye na matadi koyaka suna permanence te mais alongwaki me na minute azongi mwana mboka nzauvola azongi bango baintegre bango na parti fashi azwi papa toza na réconciliation ya parti omutu azodirige eza nde mwana mboka Félix Tshisekedi alobi badepute baoyo bakozongela ndako tomonaki nani ndeko na nga nzauvola mwana mboka nzauvola na félicitation ya ndenge Félix Tshisekedi baponaki comme président. Félix asali commission baétudie badossier ya baparti mwana mboka nzauvola aza na kati ya badossier wana soki akozala candidat na niveau ya province na bantadi yao eza problème soki par exemple parti esilisi makambo ne baintegre na parti biso basi tokoaccepte soki akoya azala sous candidat na niveau ya province akozala soye le bienvenu bon poleke kozala pasi parce que base se boyaki mais balongolaki bango base eboyaki ye maintenant ata ozongi fo obandela susu a zéro omoi na idps ata oza secrétaire général soki osali gafe fo ozonga na base na bank doske na suka na nga na koleko naki mokonzi mwana mboka nani ndeko na biso azalaki conseiller juridique en matière ya politique ya M. Tshisekedi maître Mukeni maire asalaki gafe Tshisekedi azongisaki na base andimaki azongi na base na minute oyo il est auprès de M. Félix Tshisekedi lelo idps eza ndenge wana mebi Tshibala alingi azonga na parti akozonga na base azalaka na parti te Tshibala alongo tolongola ye Valentin Mubaki tolongola bango donc na idps bato wana baexistaka su te ele ezalaka te permanence ezaka moko mwana mboka Bruno Tshibala aza ndeko soki alingi azonga eza nango problème te akozonga na base akozala susu te nga nde nakokoma mokonzi na ye mpo nga nazokamba section mobimba ye akozonga na base idps comme ça mibeko na idps nazosinalo na idps okoki kokota okoki mpe kobima donc na idps lilobano ya suka oza mpe candidat awa na municipal olobeli mpona base na oyo ya matadi na section oyo okambaka oyo bakovote lilobango ya suka section eza mobilisé donc nayebi ke balingaka nga makasi makambo mosusu mondeko na nga eza makambo ya makila mokonzi baforsaka ngo te soki nzambe alobaka ozala mokonzi tout pouvoir vient de Dieu. Ozo comprendre ki bukonzi soki obotama nango ngai nayebi ke bacandidat oyo ya municipal opate nanga bango donc nayebi soki nakotya libaya simba yango temps ekokoka tokotya libaya meme tokozala na lobi ya biso tokozala na mbongo te po toza na mbongo te toyiba kese ya leta te ozolananga mbongo yokodebrie ndeko nanga todebrieka biso toyiba mbongo kese ya leta te mais nde ozopostule na municipal ozobanga ta ndoi nakobanga na mais nayebi so baya commune eza monene po poste ezaka moko kaka awa tokolobela bakombo bato te ndeko na nga nayebi soki nakozala candidat na baélection municipale au sein de l'UDPS et puis machine à voter wana nazopesa conseil na mwana mboka Corneille Nangaa azwa machine à voter alongolango tozonga na baélection ya bapapier makambo eleka nango bien ça c'est rien tout bana kobundanaka biso na biso to bacongolais donc liloba na ngai ya suka ezali mais c'est les journalistes nasengi na bana matadi ntango ere
bokoka po topose bacandidature na biso bosoutenir nga nayebi ke commune ya mvuzi oyo kipoto ya kotongwadi sali te kozala soutien po tokolakisa bino ke na idps eloko toza na esprit oyo Tshisekedi akoti biso amoni bato bakanisaki permete oyo nakotika ngo boye bato bakanisaki Tshisekedi akufaki parti ekosala nini ekopanzana parti ekokufa boye me biso tokutaki matadi oyo toke na njiri na mitingi ya fashi nani afutela biso batransport biso moko moto pepelida bakofuta transport na ye moko aketala mitingi na Kinshasa zero idps eza esprit bana matadi bana Congo Central bana poto nayebi ke émission oyo tina États-Unis Australie Afrique tu bokolanda yango nayebi nalobi ke biso nyonso tozala ini mpona mwana mboka Félix Tshisekedi le 23 décembre ye nde tokovote et puis akoganye baélection mpe tokoganye baélection dans tous les niveaux la députation nationale, municipale, provinciale, tous les aux députés IDPS bongama parce que victoire eza na ngambo na biso vraiment na remercier bino wana ezalaki liloba na ngai esuka.